lelo tolia biloko mo ebele toza na pondu toza na madesu toza na taba totumbi toza na ngoma kitoko toza na lituma je crois lituma kozala et puis toza na loso na koka. Ok, donc tolia bien. Tolia bien, tous ensemble, tous à la connecter parce que tolia la bio na molimo parce que ça nous embende à pamboli ba maman pour que ça va mon sagesse l'intelligence hein. Lelo tolia biloko mo ebele toza na pondu toza na madesu toza na taba totumbi toza na ngoma kitoko toza na lituma je crois lituma kozala et puis toza na loso na koka. Ok, donc tolia bien. Tolia bien, tous ensemble, tous à la connecter parce que tolia la bio na molimo parce que ça nous embende à pamboli ba maman pour que ça va mon sagesse l'intelligence hein. Mokoja ba maman. Maman Kiemba. Petit Milka. Maman présidente. Militante pour les droits des femmes. Mobundi la ba maman. À la carte moko la Suisse wana. L'Europe. Babi bing mito s'abonner. Na chaîne na biso. Basi ya Congo News. Yango wana ndeto s'abonner. Pour maman militante. Betty Milka. Umira maman. Tolega. Akili mobimba to sepera pona mwa mama. Monge mobimba to sepera mama. Akili mobimba to sepera pona mwa mama. Monge mobimba to sepera Tupesala kumura mama. Rogonya. Esonga paina bango. Rogonya. Mama Betty Milka. Rogonya. Mama Betty Kemba. Rogonya. Mama. S'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yende mokonza ba mama. Yende mokonza ba maman militante pour les droits des femmes. Mobundi la ba maman la ramoko. Si. S'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yende mokonza ba mama. Soki nakanisi mama Asi mona kina mbeto l'hôpitalo Tango munganga azalaki oloba Mama pousse Kaka ponga na bima Yango na bebi respect na mama Non à la violence faite à la femme Topesa lokumu na mama Ngesonge payi na bango C'est quoi ça? Ah! Mbote na balandi nyonso ya basi ya Congo News. Basi ya Congo News ezali émission na biso et salami pona kotombola lokumu ya femme congolaise. Pona baye bingai te, kombo nanga Betty Milka Kiemba, nazali mobundeli ya ba maman to militante pour les droits des femmes, nazali pe lisusu motivatrice pour un leadership féminin d'excellence. Nazwa mokano ya kosolola pe ya kokene komona ba maman o bazosala makambu et sepelisaka ba maman mususu pe ba papa mususu. Ba maman congolaise ebele bazana ba compétences ebele na poto to comme na RDC. Basi ya Congo lelo eza na Zurich. Toye à quelques minutes ya aéroport ya Zurich. Toza na salle oyo komenango Outzel. Na quartier pe Outzel. Bayambi biso na maman Charlotte. Maman Charlotte azali animatrice ya chaîne YouTube Grâce Cuisine. Maman Charlotte a sala kabilia to ba plat congolaise. Aye azana ba abonnés aujourd'hui azana plus de 50 000 abonnés alanda makamingi à travers le monde entier. Et c'est pour ça que so makasi to ya kokuta na lelo na Zurich. Andimi na motema moko koyamba basi ya Congo News na kati ya Zurich na kati ya salle oyo maman Charlotte azali wana na équipe na ye mobimba akolambe lubu moko akopresenter biso yango pe akosolola na basi ya Congo musala na ye ya kolamba motivation na ye pe posa o esala eke akoma kosala musala wana ndeto kosola na bango to sengi bino bozala connecté bo s'abonner na basi ya Congo soki nan boza abonné te bo like l'émission na biso, bo partager yango. Bo sunga vraiment biso pona ko s'abonner, pe na ko partager.
mais surtout botindela biso ba remarque na bino pe ba encouragement na bino po ete tozwa courage ya kobongisa musala po esepelisa bino. Mbote na ba mama congolaise nyonso na mokili mobimba bisika bozwami pe na bae nyonso bayokaka lingala. Restez connectés, à tout à l'heure. Merci. Anzi ya basi ya Congo nyonso mbote lisusu na prometa kibino ke naza na nzela pour na Zurich pe na utaye ko sabino ke na salo ezaki na simananga naza na équipe ba maman oyo bazozelanga na kati mama Charlotte na équipe munene ya ba maman oyo bazana biso na plateau sikoyo bayambi ngai na kati ya Zurich awa po na to solo la masolo oyo etali nzungu po mama Charlotte mo alobelaka nzungu donc toyeli masolo ya nzungu masolo ya makusa masolo ya kolia masolo ya cuisine masolo ya kolamba. Alors, merci mingi pour na bino o boza connecté na basi ya Congo News. Merci pour na confiance na bino. Na pesi pe mbote na babone nyonso ya Grâce Cuisine. Parce que besoin qui peut recommandation ya kolanda émission oyo tozo sala na animatrice ya Grâce Cuisine. Comme on a maman Betty Milka Kemba, naza nesengo toujours ya kotombola lokumu ya ba maman congolaise. Maman Grâce a une femme assez distinguée na kati ya misala na ye. Yango memi biso kolongwa Genève Kokoma Zurich parce que c'est une femme qui sort du lot à travers l'action nae à pambola bate belé pe asala mingi na kokota na lombangu te na yamba ba maman na pesa pe bango mbote ba se présenter pe pa na bino po boye baki eki. Bonjour maman Grâce. Bonjour maman Betty, soyez la bienvenue à Zurich. Merci beaucoup. Bonjour maman Arlette. Bonjour maman Grâce. Donc maman Grâce, maman Charlotte pardon, yende animatrice hein, il y a Grâce Cuisine. Maman Arlette, il y a Zali décoratrice d'intérieur, à quoi expliquer biso décoratrice d'intérieur, il y a ça qui a fait tite masaka ya kati, il y a banda pour na kati, ana musa moko pe spécial. Toza na maman Titi, il y a Zali service traiteur, mutupe ya makusa. Il y a pas lambaka, nde azana biso pe na plateau. Bonjour maman Titi. Bonjour maman Betty. Toza pe na maman na biso Nicole. Auti musika lokola ngai pa uti na bal aye ko sepela pe ko sangana biso po ye pa zali décoratrice maison na ye pe zalaka Grâce décoration donc toza na Grâce Cuisine na Grâce décoration ba maman bazwa ngulu na ba talent makasi ya yango na toza na bango. Merci mingi ba maman pour la disponibilité na bino, merci pour la confiance au bosali na basi ya Congo kotika makambo ebele pe misala na bino na banda pour le week-end et surtout que toza na week-end pas n'importe lequel eza week-end de Pâques botiki ba papa botiki bana bo louer salle na kati ya Zurich bo bongisi ba mesa bo bongisi cuisine pour to sala émission oyo nzambe apambola vraiment bino na sengi bino. Merci mingi na ngeki na tuna maman Grâce yende mutu vraiment oyo azali en tête hein émission na biso. Pourquoi au Pesa Combo il y a Grâce Cuisine? Merci maman Betty pour la montée autonie. Alors Grâce Cuisine ezali de kanisianga mokote. Pour to Pesa Combo ana tu vraiment équipe mobimba. Nena lobaka maman Charlotte pe la Grâce Cuisine azaka musala yemote. Ezana bato ba pesa ba conseil ou baza sur place na Zurich to pe baza musika. Mais les kanisia Grâce Cuisine tu vraiment ta ba 8 personnes mokola. Tout le monde peut sa combo nini. Ba combo est belé. Si on rebeti par exemple la cuisine congolaise et comme monsieur la cuisine tout congolaise. Tout le reste tout ça la moi pour keseniwana. Pour kolamba oyo maman Charlotte alamba réserve vraiment ngolu na nzambe. Yango to mona to tchango Grâce Cuisine. Donc ngolu mena makusa. Amen. Mais quand s'est présenté moi mukie na ba invité na biso poto yeba maman Charlotte Madame Missia. En tout cas, tu peux papa mbote mingi merci hein, pour na otiki la biso maman. Alors, batebele boye bingai donc il faut se présenter. Vraiment, na piste nous merci na balandinyo surtout ya basi ya Congo News au bourgeois libaku ya ko lande mission oyo na ko se présenter par na bino kombo na ngezali maman Charlotte. D'abord toujours maman Charlotte, présent maman Banebele. Comme on a maman Charlotte, naza mariée, mère de 4 enfants. Donc nafa dans Zurich. À part musala nanga ya kolamba, na sara pe musala mususu ya kolukalipa. Donc naza moi si na bujara mingi. Maman Charlotte na mpuse wana. Amen. Maman Arlette,
Balobi décoratrice d'intérieur, est-ce que vous avez un combo à la société na yo, to combo moko ba benga kayo pour ndenga musala osalaka, pe musala na weza nini, o se présenter pour moi muke yo moko mutu pe na musala na yo? Combo nanga Arlette, chaîne nanga ya YouTube combo nango Pat Home Déco. La salle à la décoration yandako intérieur. Nanda osala pe liboso ya fête mais c'est na salle à kaenda. OK. Mais à l'andeni, il faut pas bien décorer na occasion d'événement ou bien eza pour au sunga muto bongisa ndaku na ye na ndenga libela eza nini? Eza plus pour na sunga muto ko bongisa ndaku na ye. Ko yeba ko tia disposition. Oui. OK. Oui. Et loko nini ne sika nini, couleur nini ne sika nini. Oui. OK, ngape no zwa rendez-vous. Bon maman Titi, balobi maman Titi azali service traiteur. Donc, maman OP à Sakamakusa, na événement peut-être, au quoi qu'on s'est présenté, ce qu'on a dit dans l'entreprise, ce qu'on a fait dans la chaîne YouTube, bakoki, pour te baper identité na yo musala na yo. Oui, ngai maman Titi, je suis mariée, na maman bana 4, ngai service traiteur La Colombe. OK. Et bani na sala ba fête partout, ba benga, ceux qui ont même ba fête et puis sur lingi ka soirée moi ndako nyoso na salaka. OK, nyoso na salaka bon chez les arts c'est ni service traiteur La Colombe. OK, service traiteur La Colombe. Tout kali na maman Nicole ou outina bal grâce décoration. Maman Nicole, est-ce que vous occupez pour se présenter moi mukie potoye ba ozanani musala na yo ce qui pose na ba référence na ba réseaux sociaux? Kombo nanga Nicole Nuspala. Dans la balle, dans la décoratrice, la décora ba fête, la décora ba fête avec ya minene, dans la réseaux sociaux, dans la Facebook, sur beti maison la grâce décoration au monanga, dans la Merci mingi na ba maman pe félicitations hein. To bete bien vraiment ma boko parce que botelemi à part qui penda ko botelemi si pe ba vision parce que vous avez ba femme de vision vous sali ba concept pe ezo bénéficier la communauté na biso il y a ba congolais pe na mindele hein parce que je pense que mindele pe ba benga bino na service na mboka opeto ba yambi biso soki ba luki pe na kati ya ba congolaise ba décoratrice baza ba service traiteur ezali donc toza na sengo mingi ya kozana na bino to kozonge l'invité na biso principal. Maman Grâce, tu as évité les lois pour l'ambulance bisonini. Donc, les lois, tu as évité le moins belé, tu as na pondu, tu as na madesu, tu as na tabato tumbi, tu as na ngola kitoko, tu as na lituma, je crois lituma rozala, et puis tu as na loso, na quoi. OK. Donc, tu relis bien. Tu relis bien, tous ensemble, vous allez connecter parce que tu relis la bino na mon limo. Parce que ça nous a bendé à Pamboli, ba maman, pour que ça va sagesse, l'intelligence, hein. Pour passer à Makambo, vous avez vraiment connecté pour bénéficier de la sagesse, na bango, l'intelligence, na bango. Maman Charlotte, vision na Utawapi. Alors, vision nanga yakolamba, na koloba ezali natikano vision sima. Ezali motivation to le motivation. Donc motivation à kolamba. Avant la motivation, il y a kolamba te pour la partie surtout. OK. Mais kolamba eza passion. Kolamba eza le monde alinga mingi. Donc ngala katandako deux pièces sur la daka na fanda mingi. Eza cuisine, eza salon. Chambre vraiment dans ta chambre était. Alors tango bago mona ne nazo lamba. Bato mona ke mo bo keseniza na kolamba oyo. Ba pousser ngai mama, ole suka kaka na biso awa. Pourquoi te kene musika? Donc, tu as dit que tu as une motivation et c'est renaître des sous mais pourquoi pendant ça la pour la battre surtout mais ils ont que dans un groupe et puis battre ne pas pousser après motivation vraiment et matière et puis na salle pour la battre surtout c'est quoi. OK. Au visa banani tango lambaka. Ouh. Alors na visa ka battre surtout. Oui, na visa ka battre surtout sur la na visa ka banamike na lobi lokuta. Parce que Kolam besoin la acheter. Kolam besoin la acheter parce que maman peut appeler maman mokolo, mais elle a difficulté à Kolam. Bon, grâce que les autres sont là, ba gente, les autres sont là, ba maman, les autres sont même ba papa.
na ba papa ebele balandaka Grâce Cuisine de sunga batno surtout dans ko viser bana mike mikolo ba papa âge no surtout parce que ko ye ko laisser la rater. OK. Maman alobi azo viser kaka banate na musala na ye objectif na ye cible na ye avisaka ba maman avisaka bana avisaka pe ba papa. Nazo profiter pour appeler sa mbote na Alain Salé depuis l'Angleterre, les stratèges et les visionnaires aussi, les conseillers ya basi ya Congo, o ya mona pe maman grâce avant, o ya oriental biso to kutana maman grâce, grâce na yonde to eba maman grâce parce que mona ki vision na ena ya basi ya Congo ezaki ko sangana olobaki na biso to luka ko kutana na ye liango e kokisami ezaki initiative na yo. Merci pour na ba conseil na yo. Nazo pe sa pe mbote une équipe mobimba ya basi ya Congo. Merci mingi na service technique toza amona na biso a mwasi Obedine yenda simbi masolo etali ko filmer ba maman na ye pe ko sala montage na vidéo oyo ko za musala ya mwana o azo accompagner ba maman. Bravo vraiment na lipamboli bana na biso baza pe bénédiction na biso tozo signaler bino ki musala to sala ngona mwana na biso a mwasi Obedine. Merci à toi vraiment pour tout. Na yebo le balmenté. Danke schön. Danke schön. Oui. Alors maman olambela biso lituma mais nangana tuna yo qualité likemba pona koyeba ko nga lokola biso ba o toza batu toi tu ya lituma te bien que to lia kango mais mutu nyoso te po biso na Congo ba bikolo eza ebele toza na plus de 405 dialectes donc matuna batu baso lia ka kwanga ba biso fufu baso makemba ko kadinga ya kotokisa ya lituma mais tout na maman Charlotte qualité nini ya likemba pona ko sa lituma soki okende ko somba il faut likembe za ndenge ni. Merci maman Betty. Donc tu es de l'autre côté de ton prometteur kibino to sala lelo o ezali lituma. Donc makemba nga bomona ngo ezali awa maman Charlotte ada lokele donc o da ma spécialité ya ba lokele lituma to lia kango mingi. Alors makemba la biso yango dans le bar à mon message, makemba poto même si c'est jaune na poso au moins la carte est makasi pour la roba makemba osa lituma il faut makemba nao ezala boy au moins makemba ba vert ezana ba vert na necessité au moins ba vert ezana ça veut dire que makemba on mala no teli ya ko dekate au moins makemba na soni ezali ya on peut ça biso lituma ezala kitoko. Par contre oyo na mono ndire processus ya kotela ya avancé bon to ota aso to longola yango na poso mais likemba vraiment na ngo beto ça lituma feza la boy makemba la biso yango yo donc juste to longola makemba la biso poso et puis likamanzungu to doni na nzungu mama beta beli kamanzungu to za na posa nzungu bien pour to sala o ezali recette na biso ya lituma na lituma bataka mungwate bataka piste donc juste to longola ka poso to che makemba na biso na nzungu et puis to che mai to tiki moto sa musala nae. Donc on a robin abisso juste quelques minutes à tout pour tout ça makemba na son nzungu à tout. Combien de niveau ni maman? Alors to longoli poso na makemba na biso juste makemba na biso yango bomone caméraman a filmé. Donc juste na ozipa makemba oyo na chango na moto. Na rotika ngo pendant 20 minutes, 20 à 25 minutes pour makemba bela très bien. Et puis tout ça li tout ma na bossa na ko présenter biso tout ça la mixeur na biso awa mixeur na tout ça li tout ma yango na mboka na Afrique tout a li tout ma na liboka metala ka na poto za na 6e étage quand même tout a li tout ma na liboka te na moi ba msuba tout a ba msuba betaka différence ezani bon nga na za lokele biso ba lokele tout a na liboka. OK. Par contre ba de relation Équateur ba sala ngo ya obeta. Mais Grâce Cuisine a osé sur une émission au bêta vraiment du tout le monde bamongo basara Équateur tout bas na osala ngope na Grâce Cuisine mais les autres osala na Mouliners pour Mouliners à la photo tout ça la libokate donc évidemment il faut tout ça là où ezali mixeur na biso pour permettre tout ça là où ezali makemba na biso donc maman somba mixeur na yo vraiment tchalanda kuna yo et ko edo ma mebele. Donc et puis précision musumu ke maman Betty de tout manière qui toroté il faut tout à mali boka non quand d'abord tu vas commentaire ils ont la différence liboka na ça n'a rien à voir donc au tout à la mixeur au tout à la liboka ils ont le moko donc juste après 25 minutes maman Betty tu rejoins tout ça l'ensemble et tout le monde a sur la mixeur et puis tu
to savourer. OK. Libo balobi lituma modernisé na eba pété que mixeur mais to apprendre balobi toujours koye vraiment maman até akabana tete apé ba maman na pe na apprendre en tout cas. Maman grâce au ça la ndeni Congo na bikolo nyonso eza na Congo il faut toucher ba bon bilubu nyonso. Yango yo comment spécialiste à bilubu boni. Oye ko la rapé ou bien ça ndenge nini parce que na Congo bilubu est belé. Oui, en tout cas na lo bango na bemission na sona salaka maman ça taye ko la. Na maman moko na yoka vraiment. Donc bikolo to la biloko be na Congo. Toza vraiment riche na rolia na sona Congo. Maman Charlotte na binaza mutakisangani na lokele mais na yebi ko na biloko ba Congo parce que na na voisine na bona ba monsieur Leka na voisine na la ki mutabandu mutamukongo mutaba Congo. Donc so ka lambe loko na ke par curiosité otala fali wangila sali fumbwa donc na pour apprendre et puis ngai balakisage lote de so singe loko ngana okoti sumane loko wana okaba kidana nga mutaba Congo te na lambe ko le kapati ba muso ba Congo ezaka ko yekola ngani nga koma ko yekola et puis nena pesa bato na pometa batu to lamba biloko tout o balamba na Congo. Amen. To lamba biloko tout so lingi na lamba biloko ya mboka na bino. Komela ngai ba mame belé ba komela nga ba proposer nga ba recette merci. Boko bala kotinda nga ba recette o bolingi maman Charlotte alamba na olamba ngo. Balobi basi batunga mboka te bakosa biso balobi l'union fait la force ba maman batunga mboka ta musala o esami ba maman belé baza pe be héroïne dans l'ombre parce que ayekola pe ba maman belé pe continuer à koyekola pe asengi toujours que ba o baza posa pe biloko pe na bango elambama batinda pona Congo toza riche na makamba kolia boza toujours connecté to uti ko yamba Marie Switzerland azana katina bia salle taka à Zurich mboka nae ayepa kutana na basi ya Congo po assister pe une émission ya maman Charlotte yango eze sengo makasi to yambi pe na Chantal Vemba auti ya Rao ba mama base ba kilomètre ba yepe po ba ko assister na émission bazana katina biso ba uti pe kokoma to yambi bango pe ne sengo makasi en tout cas to ko assister na bango pe to ko lié elongo na bango to tika maman tan alamba pe to yamba Bapa Anabiso. Merci beaucoup à tout à l'heure. À toutes. Il faut ça là. Tant qu'on est bamboka sur la Suisse, ce qu'on salité aux ans et logo. Suisse là, ce qu'on a respecté, tu dois travailler. Oui. Aboaka siko sans l'air wana aboaka na les pays ba tuna e bazongisa tuna ngalo ba oni est-ce qu'on a libo zongisa mais une seule condition na bongo ble bozongisa ba tuni mbo ngani do Kinshasa mais aye ba bongo kaba mbira ba wana c'est pe wana pe comment on saute au kima oui comment on ça dans la biloko tellement béni et tellement riche parce que là vraiment sous na les arake bana parce que ceux qui te transmettent l'eau qu'on a là-bas, on va s'en répéter. Avec la congolaise, qu'est-ce que vous mangez? Je ne sais pas. Allez là-bas, pas de l'eau d'absolu. C'est pas de l'eau d'absolu. Pas italien, pas que dans ça on a pizza. Donc pas en absolu pas yéba. Pas tu vas tenir ça on a keba. Donc il faut que ce soit pas pas yéba. Parce que c'est ça. Parce que ceux qui t'ont l'accès à la télé, l'autre, le bien comme difficile. Pour Colamba, il faut faire de l'eau malibal. Colamba, il y a bien. Alors qui m'a dit, donc les pays à talent pe ok ko tombola parce que au moni qui na tanga kala ezalaka na autant ça émission mingi na ba musicien na remarqué que au moins na tanga kala ba te belo ka musicien lobi nga mama zako ulinga te na sala musique na zako iba ba kofi ba iba ba guitare ba waze kwa ba iba ba guitare pour ba batama ba mbili ya belle ba kima ba classe pour ba sala mais lelo ba comme na ba talent na bango et même si bango na makamusi la tala gui c'est papa ko to yeba raté azo sala musique et meni lelo millionnaire. Biso ba congolais to recomprendre te que turc ate kaka kebab matongi ba immeuble. Nga olamba na ngai bandi na duna na lobango te mais je crois na mpona oloba nga mutala sika olamba asu envie sa kufa.
balandi ya basi ya Congo News tozongeli maman na biso po exception étape ni tokomi nango. D'accord. Alors bomoni na présentaki bino toteki makema na nzungu mais na longoli yango na tiango awa po bato bamona. Alors makema na biso elembi. Makema na biso yango yo bomoni elembi. Donc bolimbi c'est pour na tana to libaya te to na salle to na ndako te. Donc ce que là to sala to ko mixer dali makema na biso. Makema lituma ko ezala bien ça lo bambuma te. Il faut mixer ko tango na moto. OK. Tango na moto mais na liboka to tout tango so comme pio. Il faut makema ça ko moi caoutchouc. Il faut là ya pio. Et puis le petit précision me soit mukie lela lo baraboli bisanga na ninga tellement région nga mingi nga na lokele biso ba lokele tout takabo mbala moko. Mais la préciser le moi mukie bandeko na nga Équateur. Mituna be yaka ebele bango ba elo bango basala boye. Donc maboko eza propre hein. Makemba ngo yo makemba eza boye bakabola boye. Balongolaka mitema oyo ya makemba bandeko na so ya Équateur. Donc il y a on a sepeli na l'accent mais biso pas na biso to longola mitema ote. Mais est-ce que maman Charlotte comprenez la différence? Est-ce que bambuma on a mitema on a ils ont avantage tout désavantage? Est-ce que ça pour l'esthétique? Je dirais ezali na raison mususu ko ça différence ou non, je trouve là pour l'esthétique. OK. Là pour l'esthétique parce que na évité pourquoi balongolango parce que na évité mais en tout cas parce que les tout manso qui ba tout china mbuma oyo et que ça na ba tâche ya mais mon a répété. OK. Ya on a meki ko expliquer donc ngai biso balokele to longolango te mais ba ne konanga Équateur on a plus bango ba mbote belé Équateur donc ba balongolaka mbuma oyo juste exemple na pesi mais biso to longolango le lote. OK. Alors là on a ça là pour et mixer bien. Donc on lia lituma na biso na système balokele. Ya balokele. OK. Ce que là on a ça là makema oyo na ofina ngo boye. Na okata ngo boye pour oza la facile pour na remixer. Na bebi bolimbi si na luto na osala la métal normal c'est la mingi ba luto ya libaya. Mais comme tout dans ndako tena na lobi donc soko sala makema na biso boye. Alors on a lobby makema faisait la moto faut makema faisait la vraiment il kama bien. Et avant ya koni kama kemba il faut au 4 ans mikenike. Mikenike na sali boye. Na sali boye. En attendant, tous la likemba na biso comme pio. On a toutes nos questions moko. Et là on y pense compliqué on a rolamba. Et là on y pense pesa mutu pas siti lelo na no koka ngote. Ou bien oyo na no salate ozana posa osala ngweza kwa moi défi. Na ba recette à Congo pour Congo quand même ba tribu ezebele. Na rolo bezate hein. Okoka nyonso oui. Olamba bilubu nyonso à Congo. Bon, pas tout mais ebele. Donc na lobby na yekolaka na kotala kaka émission oyo mutasalaki to mama la kisingai ke basala ke loko boy ngasko la memina sko la bat sanga mais ma toujours moi mais moko plus que la kisinga to ce que succès ngana 60% ngana osala fort comme ça la 80% ya mte sala ngama bokese ni wana mais ke melo comme ya pasi boye tena na kutena ngote. OK. Maman Charlotte alonga ba bilubu ebele à Congo. Mais et comme isinga est-ce que vous avez vraiment peut-être idée un jour pour l'école il y a kolamba to restaurant oui. Parce que makambo est comme mémo peut-être côté musu sauté parce que cas. Comme professeur à kolamba mais oui idée restaurant entre parenthèses mais école oui école oui maman moko akobali dernièrement ayi maman pointe ko ça l'appelle livre. Ils appellent les canis malamu parce que tout le monde a les locaux pour la pâte, pour la salade, on doit faire la livre. Alors pourquoi pas bisoper na tour na bisoper to mais mango mousse qu'est-ce qu'on a na Congo pour te lire tellement bien bilo la biso biko le belé qu'on s'adapter facilement au lieu qu'on a biso. Par contre bamboka mususu bilo ko un peu moins bilinga pour lire ko kamala mute mais biso ba bilo ko za simple mais soit tika na place na ye nyamaza na place na ye le soda na place na ye. Donc je crois ba makanisia ko ça la école oui. Pour ça, la livre, oui, ils ont vraiment mécanisme mais restaurant,
na la bambition musu déjà la sina jouer restaurant entre parenthèses mais je sais pas. Nzambe akosunga biso. Amen. Asunga maman Charlotte po yeba so ki suite aux andeni na kina mutuna moko na ngana yeba biso ba congolais bilubu na biso pe yeba na mingi pona mafuta. Babi biloko na biso mafuta ebele ba congolais baliaka trop gras mais osala andeni ni po okima mwa likamba mafuta lelo na likamba santé et comme pe moi mikakatano mafuta mbile ebele na nzoto to l'huile ebele. Na papa pe omona mabumu minene ta muso babi ba maman congolaise ba laisser mibali grâce ebele trop gras yango na ta muso moi mibali ba congolais ba mabumu minene est-ce que biso ba maman na ete so ozwa maele na likambo wana po ebandeni ko. En tout cas merci maman Betty eza vraiment motuna moko eza très capital eza na bete yango c'était na ba émission na nga na pita pe direct témoignage na ngai nga na za ozayi biso ma wali na sombe fo ba mafuta eza na pondu siko mobali na nga za mutabandundu bango mama mafuta eza ebelete donc na début na so mariage za ki guerre na wala balanga kitoko mais mafuta ezo bebisa nena bala ba émission na nga mafuta ebongisa biloko mafuta bebisa na biloko donc na sala effort wana po olambi kitoko mais o che biloko na mesa po la so kali mafuta te azui moi plan mkono na mafuta o cha na mpanzi et bana toujours ko blessenga et ça li ke yepe aidanga makasi vraiment na minimiser mafuta donc les leza conseil mafuta ba mama belé mama longola mafuta ne mama becha be papa ba mabuminene eza vraiment malamu te même yo moko pe mama pour na santé na mafuta ezo causer ba problème mingi na ba santé donc longola mafuta la mabiloko no simple mafuta ya mesure au reste na ba cuisine na yo na ba recette na yo donc nga vraiment mafuta muta idanga na longola mafuta eza mobile nanga et puis na pisa vraiment merci parce que asalanga cadeau moi munene vraiment ouais période de Covid balobi ki na Covid kisi ya makasi eza alimentation babi ki na période de Covid photo lia bilia oyo ezoko renforcer biso ba anticorps système immunitaire na biso faut comme makasi na bilia to na bilubu biloko nini oyo okoki ko tia na avant lelo na maladie oyo ya pandémie otozana ngo pour renforcer immunité na biso photo lia ka mingi nini na bilubu na biso lo ni to koko tia ka mingi. Alors on a conseil na opesa ya liboso mama papa zolanda biso kozanga sa légume te légume eza vraiment na place munene na kati ya cuisine to na kati ya vie ya mutu et puis conseil mbali na opesa ezali poisson toza la tendance mingi ya okima mbisi ya kolia beaucoup plus ezali viande surtout viande rouge eza viande moko tolinga ngo mingi surtout tolinga kolia ngombe tolie taba tolie boy mais pour la santé moi je préfère kolia poisson donc kolia poisson osaleli papa légumes osaleli bana légumes bolé sa bana ba légumes eza très important eza na plusieurs façons de savoir ba légumes au monde to laisser bana ba légumes ou laisser papa légumes papa faut aller bien pour la santé malamu tozala ba légumes ebele tozala ba dongo tozala ba ngai tozala ba épinard tozala pondu tozala bitekuteku ezaka oshali ba modèle na rolamba et puis tokotsa ba poisson na bandako na biso ana poto tozala ba malangwa tozala ba ngolo tozala ba mbisi za modèle ebele okolesa ngo pe ezala bana ezala papa ezala pe yo moko mama et puis tozala sur na mafuta na ba moment pareil pour éviter mafuta mafuta pour éviter vraiment. Merci maman. Et bon on a comme était ba vitamine. Et là on a des épices hein, de na mona poivron et na vitamine boy, bitungulu nini tout ça. Et là on a photo privilège rappel na cuisine na biso pour même la ba vitamine na nzoto. Alors na opesa balandi ya grâce cuisine merci boidanga makasi. Papa moko tapesa nga ida mama soko occuper ba ko aider biso pour expliquer de tolobi nanga poivron azana la vitamine nini litungulu azana la vitamine nini na sala pe mingi persil persil nga pe la kina no mona persil avant na nga sur la persil te mais ça très bien biso ko tali ba biloko to na ba matungulu ba ail ba persil ba poireau au mona ke ezo pisa soka kolongo na kata nzoto te même na libanda pona ba pola bato be ko sala ba biloko wana naturel matungulu affaire petite masque ya persil a tene longi au monde de daka bénéfique pona quantité et la pe pona libanda donc biloko nao o équilibré kaka o tchate o tché boulbo ma aina na mbisi moko wala pe ça ne va pas mais azanga te donc aya za très important dans la vitamine na memaka je suis doké na Google
soko beti chaque eloko ba olakisa yo bien fait dans la santé et puis ko exagérer té eza quoi ba kurkuma eza biloko na Congo ezebele mais ba tebe ba bien faire kurkuma té eza la pona nzoto eza la pona po ba mebele to na ba tangawisi to na céleri to na ba biloko ebele ko to ko sala ka légumes kaka ya poireau ya poivron ça les légumes olena loso donc eza vraiment très bien pour la santé na biso oui nanga yeba à part kolamba bilubu est-ce que bossa fait makamuso quoi ba jus ba gâteau bon gâteau ou bien on se complète na ba maman moussous alors bon na ke ko bloquer biloko tunga moko te ba gâteau nga pe na yekolaka to sala déjà beignet na Grasse Cuisine je connais déjà na 200 000 vies beignet to sala beignet simple nga pe ka lebe o sa beignet te donc na bana je me disais toujours to na bana moi ko bricoler ça la moi bien donc na ko ça mikate awa na poto mais maman nga no mami ando sa mikate ki to en Afrique mais nga la ka toto ko la ki pardon biloko na te mais tant na comme na poto na comme na bana na bi ba weekend boko ça peut mikate bana balie à partir à wana na e ko ko ça mikate mikate vraiment chapeau eza émission etalami ko le émission tout na sala na Grasse Cuisine eza plus de 200 000 et quelques vies et puis ba cake na me carapé au sala mais pas vraiment que na fandisi vraiment moboko la makas mais comme na bina yo ko la toujours je crois na ko taper moi muke côté wana mais za projet na ngai ce ko sala peut-être cours ya cuisine donc écoute pâtisserie OK écoute pâtisserie d'accord merci maman toujours zela d'accord présenter biso mesa d'accord alors makemba la biso yango juste quelques minutes na meka ko kata ngo so mikemke na mixa ngo so plutôt ça les présentation to kata ngo na singa la kwanga Combien de niveau ni maman? Maman Betty n'a présenté yo, tout le monde a vu sur yango yo, et ni kami kitoko. Donc awa, yo pour ça la choix de accompagner on la makem, la poisson. Nata la vidéo to zana bien sûr, bien sûr. Donc le ko accompagner na ngo makem la biso eza côté kuna. O le baki ngolo, to tumbi na makala, to zana taba, to na makayabu, to na pundu. Plutôt na madesu ya kitoko. Ngana olia ngolo na lituma na pondu. Vraiment maman musuna ebité ba sa chora bango mais ngana sina ebi ngana olia. Vraiment. Alors na 5 to de l'autre côté pour tout le temps là ezali biloko na biso. Maman Titi, merci en tout cas pour na moni bilugo deli. Oko présenter biso siko biloko tozana yango awa tozana wow ngosimbela yo taba ngolo ya kotumba nde mama lobi atwana madesu elambami na nini madesu na mbisa okauka kwanga kayabu pondu ok namoni mpe kuna banzungu mosusu ezali atana loso lituma o mama charlotte auto présenter sikolo et puis na makemba mbinga waouh bravo en tout cas c'est très joli bien présenté propre hein? Bravo les mamans merci beaucoup en tout cas pour lire malamu lelo impressionnant aux nini maman Titi yo pona yo service traiteur au côté qui na makambo mbele moi je Colombe est comment tu habitué Colombe est comment tu habitude donc l'expansion quoi avec son enfant dit quand on a dit au week-end dans la ville quoi aider on a invité bateau à l'occasion de rien bateau va évoluer après on a dit bon là ça est là et comment métier na là quoi et on a notre idée on a
donc bana olambaka mpona bato na ndako koyamba famille ti église ti ekoma peke asala yango tie na ngai. Alors bongo siko bano bandi mosala mosali mbula boni bana bandi mosala ba 3 ans. Ok. Vous êtes satisfaite? Est-ce que par rapport à la réaction publique, il y a des clients dans la communauté, tout batambo kaope to kuta, et ça réaction dans les années. Est-ce que le retour est bien? Pour le moment oui. Pour le moment oui, vraiment le retour est bien et puis le compliment pesé bien. Mais si pour tous en nous pour la Covid, nous avons vraiment nassé. Et là on y a une expérience aux huiles l'eau. Moi, Toli, moi, les sons que j'ai eu dans la vie, peut-être personnellement, était Yonini. Maman, en tout cas, ils ont bien sollicité Batou. On a sollicité locaux. Ils ont sollicité Kolamba, Osimba, Bozong, Saboye, maman, Betty pour le bâti en gros. So organiser ma fête, nous préférons aux traiteur, la décoration, maman Nicole, pour nos dépôts, on s'est livré dans la oui, on conseille Batou. Que nous sommes fête na yo engagé na yo bato yo za non tranquille. OK. Merci Mingi. Na évité soza ni kama bakisa. Est-ce que tous les kana mesa maman Charlotte lobinini na évité ba maman peut pas dire que comme déjà na ba solo c'est beti biso na solo. Na évité ba maman Arlette, boya beaucoup ça na maman Marie, maman Chantal, maman Nicole. Boya pe bo maman Arlette. Yo oza maraba mesa yo mtosela sosa ki mesa no total la mesa ou bien toyeba elo nini na mesa. Maman Arlette, merci pour la mesa. Merci na moni me ba mesa evandi et comme keto le kana mesa na ebité so ko expliquer biso to lia ndenge nini to sala ndenge nini bon to débrouiller mo mkie mais za musana na osunga biso kolia sanyo ya likolo eza soki toza na salade eza bona entrée tokolongola sanyo ya liboso oyo ya mokie soki toza na entrée te tokozwa sanyo yango tolongoli totie ya côté mpona totie mbala moko repas na biso tolia. D'accord. Et puis tozamoni toza na bavert ya 20 oyo ya mai. Normalement, il y a vers il y a 20. Tu sais il y a 20 pour la décoration. Je crois que tu as 20 à maï. OK. Donc tu mets là, nous sommes bien. OK. D'accord. Tu sais il y a 20. OK. Bah vers il y a maï tout ça la moto dans mais la moto na mesa on a mukie. Il y a moto tient on a mesa. OK. Tu reçois on trouver on a mesa. Donc quoi tu as qui nango déjà. Na éviter yo musala na yo bandi ngo kan. Na bandia au calamité. OK. Calamité l'axini. Quand une année, 2 mois, 1 mois. Une année. Une année. Une année c'est belé 12 mois. Na bandia une année na bandia ko mekaka au bon sana ndako. Na sepeli ko sala ba décoration ya na ndao sala bo soka ba photo. Après la pesinga idée na sala pe chaîne ya YouTube. Ya photo ndeni. Na kangi photo na tiena Instagram. OK. Oui. Après la binanga na sala ba vidéo na sepela na idée yango na banzo sala. OK. Et tu t'abonnes bien? Oui, ça va. Combien t'as combien d'abonnés? Pour la sala on a 300. OK. Courage. En tout cas, faut avoir volonté hein. Oui. Mais retour aux années, ça vous a motivé toujours? Oui, na motivé, oui. OK. Na motivé, ba idée si capé il y a toujours oui, na motivé. Est-ce que na public na ozaka kana ba congolais to zape na bikolo mususu? Nazala ba congolais na bangolais. OK. Osaka ba mission na lingala to na allemand to na français. Lingala portugais. Lingala portugais. Oui. OK. Donc sikoyo toki nzala ba mama pa olia la solo ezali awa donc ba bomona ngo bo ko na banda ko na bino ezate donc ba matiti so comme ma biso to lia oza vraiment bien mingi donc ba matiti na tiki makambo maboko na. OK, là on souhaite bon appétit parce que bilo aussi te présenter. OK, merci bon beaucoup. Bon appétit à tous. Merci.
balandi ya basi ya Congo News tolie kitoko émission na pse comme na suka. En tout cas tonga topesa maman Grâce na équipe mobimba ya ba maman Arlette na maman Titi, maman Nicole, toza maman Chantal Switzerland, toza maman Chantal Vemba, maman Sylvie Mabanza auti na Winterthur. En tout cas ba maman ba utai vraiment bipa nyonso nanga moko maman Betty na uti Genève to sangana ki pona relaxa ke basi ba koyi kotonga mboka. Masi sika to vandi to tongi penza mboka. Po to solo masolo ya kitoko makasi pe ba projet ya minene e botami nzambe kaka ndia kokosunga na bimakoki pe na occasion po to sala pe makambo ya minene un jour. Alors maman Grâce, merci mingi pona musala na yo sali akei na yo confiance na yo na basi ya Congo na temps na yo ya lelo oyo pesi biso nanga kina tu na yo bilia oyo lesi biso lelo otalaki quantité to qualité. Alors natalaki nanu qualité ndena lo barapo nanga qualité contact. Donc qualité fait un kitoko aba mbeke kota na nzungu soki déjà biloko na mobeso eza qualité nango eza kitoko na nzungu betango kolamba ngo bilobe ko bima kitoko qualité quantité totale ngo sima parce que quantité peut être très important. C'est pas que nous recevoir 20 personnes ngala bibloko à 5 personnes et ça appelle la maman molambi et ça appelle trop munene. Donc premièrement faut la qualité et loko. Et puis deuxième plat, tu as quantité. Pour moi, lié à moi, tonda. Est-ce que bando bandi musala na yo au bac na 2017 est-ce que vous avez déjà muto benga yo to ba mama ba bengisa o lamba na événement moko to ba invité o na libanda mboka to ana kati ya Suisse pour o lamba na milulu? Oui, ba demande eyaka. Oui, biaka parce que kobima ezali tokobimaka ngulungulu te tokobima ngulungulu te en tout cas ba demande ya kebele mais je crois la mikolo oyo koya ezala na Congo ezala partout soki muto asepeli maman la Grâce cuisine ya kolamba na fête na ye en tout cas na se déplacer mais jusque là ma proposition ya ka maintenant nous vraiment na côte sango na Grâce cuisine te mais la mikolo ezali koya tokobongisa place mo pona déplacement. Oh, alingi dans la fête nae pourquoi pas na oya nangai. OK. Merci beaucoup. Nanga kipena yeba est-ce que aussi au créa plat moko ya yo moko oyo ke elamba marabongo te mais original Grâce cuisine oyo créa pour na yo moko? Oui, Grâce cuisine a créé ba plat embelé. Parmi tant d'autres na créa malangwa langa sans tomate. Batala ngona Grâce cuisine ou beti malangwa sans tomate eza magnifique. Eya kitoko. OK. Nangana tu na osiko musa munene osali tomona papa mba kufa orchestre na viva la musique kufa Franco akende OK jazz ekoma ko tepa hein lelo pe tolobaki ba musicien lokola na ba musique tomona ta musu chef orchestre aza susute musique elali. Est-ce que mukolo maman Charlotte akozala te? Est-ce que Grâce cuisine ekozala héritage ezali au préparakango kanisakango? Alors, ndenge maman Charlotte alobaka, maman Charlotte a la maman banebele. Ndena loba la bino kalate héritage to be pona ngana benga ngo o ngana yebeda héritage ya munene. Parce que héritage o ozaki na zéro, o pe na likolo kana musala na zosala. Alors héritage na ngai na bombe ngo pola ngamoko te. Donc moi na nyoso to, wa ko linga imiter maman Charlotte. Ça veut dire que ba kitani ba ozale belé. Po mutu super mona talinga na lisu aleki nae. Même toujours mon a boqué deuxième coup d'œil t'es dans l'andi maman ça veut dire que les étages n'ont aussi la tête ça veut dire que maman Charlotte là zate ba maman Charlotte to ba la Grâce cuisine beli donc ma partie quand elle est bazu à partir à Grâce cuisine ouais de quoi héritage des ali pour la mutuno surtout et puis pour la bana na ngamo européen ça que fort na bango vraiment ba kota na vision parce que les héritage moko elekinda ko na kotikela mwana ngana mokola lelo. OK. Na ebité musala ya basi ya Congo News pona musala tozo sala ko luka ko kolongola polémique mais comme ma pédagogie na kati ya ba maman poto sunga na peto sala partage des savoirs olobini pona basi ya Congo News. Ah, pona basi ya Congo News en tout cas balobi basi ya Congo to na tango na lingala news eza sika. Donc basi ya Congo ya sika. En tout cas, si on a nous surtout, bon s'abonner na basi ya Congo News. Pour qu'on a ba news, topé ma candidat ya sika.
tolingi ba mama to tombwama tolingi ba mama to longwana se tolingi ba mama to soka na cuisine te tolingi ba mama to tonga ne tolobaki to tonga donc bo s'abonner ba lundi ya Grâce Cuisine bo s'abonner na Basi ya Congo News. Merci beaucoup. Na ebité likambo mususu on a bossani question moko on a touché té et loko moko na mona ko linga pe ko pesa toli makasi ozara vraiment na ba message ya bien liloba nini okoloba na balandi ya Basi ya Congo pe ya Grâce Cuisine pe ba maman congolaise nyonso na mokili mobimba na ba nyonso ba yoka kalingala na ba papa pe oyo pe ba yoka kalingala pe baloba ngo na monde entier message na suka. En tout cas, message nanga soki ezake na pesa ba conseil na ba émission na salaka. Moto ayoka ka mingi akenda liboso, oka batoli ya malamu parce que tous les conseils eza bien te au sale lango. Mais oya malamu zwa, oya mabe bwaka. Donc tozala tolongana ba na distraction. Pour distraction, au lieu au tia deux pas na distraction au école to komi na suka to lié to moni mesande salamaki yo lokolo zape décoratrice. Nangaki na solo lana yo moi mon cube sabiso importance la décoration ça nini importance la décoration ça pour nous ça d'abord salle quoi habiller salle important on ça la fête c'est important pour ça la décoration pour bien ça salle na yo propre c'est ça important sa décoration. OK car salle ou bien pour to moni maman allait être so pe ndako na ndako importance la décoration ça oui décoration intérieure les années bien ko positionner ba fleurs na bandako ko ba wap na kocha congélateur nanga wap wana za makambo ya décoration intérieure mais décoration extérieure on ça na ba fait déjà autrement pour wana comme apena mutu donc ko mo continue kata salle moko bo monde salle ezali mayele no biki na kocha loko awa na kocha meso côté bon na chambo na kocha pour ebimisa loko moko kitoko donc wana comme apena ko réfléchir sur dans kata salle de fête. L'été ani aux na musala o ya décoration ça fait combien d'années au bandian? Ça fait 11 ans na bandi pour la décoration. Vraiment, décoration comme le cola et comme le cola au binanga. Donc on a l'oulango, na l'isole pas moto et puis na adopté ango et comme le cola. Et na quoi qu'on ça la peut au fêler. Vous voyez 300 personnes il y a dans 4 salles. Na salle au fêler pour na lingango. Ça passionnant. Dans une passion donc voilà comme le cola au binanga. À part ça na zana na musala na mso na linga décoration. OK. Alors, décoration, c'est quand même cher, un bilot quoi décoration. Donc, est-ce que Moutaza est obligé qu'à soit ça, il fait, tu feras ça et sa décoration? Pour la chusiko, oui. Dans l'an 2021, en tout cas, il faut sa décoration pour faire nous à Kitoko, pour saluer à la propre. Décoration, c'est un bon webélé. Biso, c'est un bon pour te sombre blanc chaque année. Chaque fête, il faut changer. Et puis, décoration, bah, matériel à décoration, ici, là, chaque fête tout le monde aux autres chambres tout le monde regarde le bilan de la ligue bleu de nuit au luki aux en côté au sombre on a ligue rose bonbon aux en côté au sombre et on a décoration pour ta cher mais biso doit inviter me bo yaka na aux en ngo au to solo là. OK bon pour na lokoni to ko retenir vraiment la différence par exemple il y a fêtueuse décoré na fêtueuse décoré te lo bina 2021 pourquoi na 2021 le lo carafo muta ça lo ni différence ya ma bête différence c'est vraiment monene pour son atelier ba fête tout ça dans 1900 bon pas vraiment 1000 parce que l'an 2014 c'est déjà décoration ce côté l'an 2010 déjà tout comme décoration zonga na l'an 2005 au monde que ba c'est nos à la vide. Et puis on nous a vraiment propreté mais là rwanda tu vas noter ba nappe ya ba papier au moins on peut aussi na bien le côté mais en tout cas les lois au balma ba comme umbe dingit c'est comme obligatoire pour voter à la carte salle. OK. Merci peu félicitations pour notre salon on a évité message ni ko lancer pour na bateau bazan a besoin baye ba paye grâce décoration ezali ba o bazan a besoin ba c'est grâce décoration ezali faut ba ya na balle ba benga besoin partir à balle numéro na ngeza na Facebook na nga Nico Nous ba mo na pe monsieur za na Nico décoration monsieur beza na Nika décoration donc on a 3 Facebook ba opta la numéro na ngeza kuna ba ko benga en tout cas to yamba bango na kimia. Est-ce que kende bamboka nyonso est-ce que bima pe di banda Suisse li banda Suisse na bimi 2 fois banda Suisse mais une fois en Afrique une fois en Allemagne mais sinon la salle en carte Suisse mais na kokipe ko bima. OK. Merci Mingi en tout cas pour la Moussa, bravo. Merci beaucoup. À bientôt.